Oja liko finga nga izoba Kwete nani melitoma na Yesu Kimbangu yende mosi kolinanga Mayele ya bomo twe kosi Toto mama to tata ibisinga boye Bambi kululu yangote Akomona balade na banzota batu yamona yangote Mutusuki ya ye abiki ya kusambela Akosokola ma ya abiki Ya abiki na ye Ya korubakeo kingandi ya sali yoboye Tata kingandi, mama kingandi, mwana kingandi te Nabiso makambuani zarakate Tumulubite biso tumona kate Uyibike Ezara batu mingi bayaka Nakindoki na ye Me vere yanda Ubiyezela nyoso akobimela atikia ngona nzete na matiti akoti bien mukolo ye akozonga tangwa okoma place wana akoti na matiti alati yango azonge panaye nakacha nkamba pe okomona ke kote kinlongo yangote atikia ngo kileke par nde aye kotoyo metolo bakate Tovandi kaka. Po biso nyo tozo zela mukolo wana nzambe akoro balikambo. Mvwala lulendo izali. Mukolo wana ne kutourne. Eza la biso tozaka na kamba na bamboka bisika nyonso. Mvwala lulendo ikozwa yo. Mutuna mutuna bizale na ye akokangama na ye. Biso tovandi kaka tozo tala. Zaka tata moko abimela kini nzela ya nzeka Pua koma hospital Akuti zamba Senge skizi na batuwa na kuti na matiti Aki kolonga la tiki Ye mutuwa ye na nkambu Kuna pe bato mubulu batikali kutumba zamba Yangu ikamati moto Tango ya zongi umaya sala otre maizalite Pouvoir ici la kate ici. Lero bazo korba to tubela to tika mabe. Tozo continue. Tozo mona bato. Mututel mutalokio. Mututel a salio boye te. Tika mounio seza nantango nao. Tozo la kaka mayele. Tola nanzambe nenge oye ya lingi. Kasi oyo yakomona yakoloba yakosabwa yepulu kunyokola batu nzambe asepeni makambo anate makambo ezako ya liboso eza ya monene bokomona kaka sika ba biloko oyo ezalaka nyonso ya mabe soki ndako nini soki ndako nini mukolo wana ekopela moto okoyeba te na mpanga Bambate mvwala lulendo na tango wana Tata mulimo santo akangame akei Ezaki na nkamba Na nkamba na lukengo Lukengo pango mpanga Na bisika mususu ezongi na ngomegituka Tango ezongi na ngomegituka Tango papa mataki na nkamba Ayaki na ngo awa na nkamba Ezaka na biswa na nkamba Tangu ezalaka na mpanga Tata moko Azaki kukufila suki bana Siko yo batu balubi Foto luka bana oyo bazo kukufa pona nini Balubi likambuana ezana ndakuwana Sikambuana lulendo ezalaki Tata wana walubi otoke nanganga, walubi te, mwasi ya ndimi. Ya lubi ngana boke nanganga te. Binu boke na binu. Yeah. Ba force, famiye ba force, ba memiye. Nga katangu atali mutu wana lubi, ah! Poda nini bo memi mutu yu awa. E sengeli ngana kende pana ye, meye ako kiko yashika ngana zali te. Alors, tant que vous avez dit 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 que vous avez dit
ebimi etikali kotumba ndako ya tata wana bato mpanga bayebi makamwana bazali awa pona koloba te nzambe nde aleki makasi makamu nyonso ankamba eloko ezali te kuna eloko etikala te nini na nini tozotala ntango wana ekokokana biso nyonso kamata mbangu oyo tovandi na mboka oyo na bamboka mosusu mpe ekozika oyo balingaka kopratike kosala biloko ya ndenge na ndenge bokomona moto akotumba yango te likambo nyonso eza na ntango nango totika oyo tozosalela na nkamba ya mabe kolo nzambe akoselika tokoza na mpasi oyo na frene mosala oyo eza na nkamba komeka na yo te omemi ngambo bato bazomona mpasi mpona kozwa mbongo bato bazomona mpasi mpona kotonga yo ya kobebisa mokolo ezali yo na nzambe mokolo wana bakoyoka na te biso tovandi kimia tozozela biso nyonso mokolo ye nzambe akoloba oloba teke nkamba aza na eloko te pouvoir ezali kambo nyonso ezali ezala te lokola kolo tosololaki mardi mama moko aza makasi na kosala misala babeto to nini force ya ndenge wana na centre ye nyonso akomi potopoto topo cher ya sima papa atali non likambo ezali wana ye balembe ntango wana ya papa mfumwana loko papa liangenda papa ye azwi mbongo na poche apesi alobi salaire na yo yango oyo kosala lisusu te kende na yo kosambela yakaka na yo kosambela me na mosala oya lisusu te wana lifuti ya mokili oyebaka ke kuna likolo oza na eloko te mpona mabe na yo tosala mosala oza na lifuti kuna na likolo kasi sukia oza kobebisa kuna na likolo oza na eloko te tomipesa na nzambe totika mabe tosala malamu nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli tomeka na biso kofrene misala oyo ya nkamba te ya koloba ke bozokende mbangu mingi te biso tolingi mbangu mpo tosilisa misala ezali ebele wana soki esili mosusu eza kozela biso tala nkamba mabulu na mabulu toza na makambo mingi ya kosala na nkamba nde yango wana matei tozali kopesa mpe kokebisa bato oyo balingi bakanga misala elobele ya mabe esika bato bazosala komona ke oyo moto atele aloki ye te biso tovandi silence toyebi ke nzambe moto aza na likambo nga bayaka kopesa nga makambo mingi nasambisa nga nalobi oyo akoya kosambisa eza kolo yesu nga soki nazwi mosala na ye ebo ntango ye akoya akosala nini tosambisaka te yo kaka zwala mayele otika mabe mokili eza na maboko ya tata nzambe biso tomipesa kaka tosalela ye mpo tobika yango toyeli na nkamba toyelaka na nkamba tosala oyo nzambe alingi mpo tozwa lobiko bolingo misala mpe mibeko bye toloba bolingo mibeko misala na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen munankumbwa se ye mwana ye mwanda velela ozali kofinga ngai